Mes chouchous, mes amis, nga naza na kati ya bulo, naza na kati ya bulo, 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 bulo. Bose prépare na pokwa, tozali live na kati ya Congo Zibula Miso TV mpo tobeta lisolo ya Kamerhe, puisque naza na bapreuve nyonso oyo esengeli tobeta masolo ya Kamerhe. Kamerhe aza na station 8, alalaki na station 8, lelo nde bakotia ye na kati ya station 1 soki ekozala possible. Mais soki eza possible te, akofanda na station 8, puisque aza moyibi, moyibi. Amida na oyebisa yo, oza na mwasi ya ndumba, kaleso pete. Ata oleli, otie makolo likolo na minute oyo, toa na posa na yo te, puisque yo mpe oza moyibi. Yo mpe okokangama, yo mpe okokangama, puisque okotikala te, puisque okanisa teke yo okotikala mpo obokola bana, mpo ozwa mobali mosusu. Yo mpe okokangama, puisque yo kutu nde moto ya liboso oyibaki mbongo ya liboso. Oza comprendre? Yo moto ya liboso oyibaki mbongo ya liboso. Ntango oyibaki mbongo ya liboso, oyebaki justice ebandi, molongo eza molai: Kimbuta, Boshaba, Kabila, Olive Lembe na tu bala Mende. Bino nyonso boza molongo molai, tozozela bino kaka. Bambeto déjà na prison Makala eza déjà réservé mpona bino. À bientôt. Mais mokonzi na bino oyo bandi kobeta tolo ya Kabila, CPI. Bandeko na nga, nalingi bino mingi. Bajournée malamu. Tala kaka coronavirus asali biso molimo ya séparation. Mikolo bato bakotambola te, mikolo bato bakosala makambo mosusu te, mais tokomi kaka mosala. Obetaka temple, ozobeta mikolo kaka 5 heures. Toza na bapeti na ndako, mikolo bacalcul nyonso bouleversé, na makambo nyonso ekomi kaka kebakeba. Yango nazoyebisa bino, bandeko na nga bacongolais, tozala na esprit. Sikoyo mitu ifo esala, mitu ifo osala. Toyaki bapoto, toyaki koluka mbongo. Bobongisa baséjour na bino. Boyaki mpo toka baproblème te, boyaki mpo toka mpo na koswa na bajalousie na bavie ya bato. Boluka bobongisa bamikanda na bino, bozwazwa ata banationalité. Lelo ata soki poto ebebi, oza na nationalité noko, kokende no Afrique 10 ans, mpo baséjour ezalaka ba 10 ans. Ntango oza no na 10 ans, eza ebele, oko okende Kongo, osala mbongo, nozofuta impôt no na kati ya ambassade na yo. Taki oza européen, passeport no soki esili, okoki korenouveler yango. Ozomona, puisque mboka na biso nde faut tobongisa. Tokoki kosisa baage na biso awa na kati ya poto te, puisque ekozala possible, puisque ngai nakolia kikoko na ngai, kivese na ngai awa na poto te. Nakopréférer nazonga na mboka na nga, nabongisa mboka na nga, na investir na mboka na nga, puisque ekozala lobi avenir ya bana na nga. Po bana na nga, na kotika bango na désert te, po bango nde babotami awa. Totiaka espoir epa na bango te, puisque bango mbongo na bango eza ya bango, eza ya famille te. Soki abali mwasi, mwasi wana ekozalaka ya bango. Siko biso, ndenge tobotami, babongola biso ezali ya bafamille na biso. Ifo kosunga bato. Ntango biso tozosunga bato, oyo ozwi, ifo olia na bato. Mais mindele baliaka na bato te. Ye soki ata mama na aza na mbongo to etali ye te. Ozomona, yango nazwi biso totika badistraction ya pampamba, totika kodéfendre un voleur moko boye. Bino bacongolais bodéfendre, bokoki kodéfendre ye te. Mwinda ya nini ekangami po mwinda ya place ya mosala ekangama automatique. Yango wana nayebisi bino, bozala toujours branché na kati ya Congo Zibula Miso TV. Bose oublier te na koabonner-vous massivement na kati ya Congo Zibula Miso TV. Bokozwa baréalité tout ya kitoko, bainformation, sport, musique, religion, makambo nyonso oyo esengeliki boza na mposa ya komona, mpo bozwa information ya mboka na bino, boseka tututu awa na kati ya Congo Zibula Miso TV. Pas de polémique, pas de injure. Biso tolobaka kaka, tosekisaka, tolobaka kaka oyo esengi toloba. Merci mingi, bonne journée, bazami na nga. Mais na pokwa tokuta na kati ya Congo Zibula Miso TV. Après tokozala lisusu na kati ya La Reine Ombala Patrona Facebook page. Bos'abonner massivement na kati ya La Reine Omba la Patrona na kombo na ngai ya Facebook. Congo Zibula Miso TV eza wana. Bos'abonner, bos'abonner massivement, puisque tobanda kosala nyonso tout information une fois. Totie kote oyo Congo Zibula Miso TV, totie kote oyo La Reine Ombala Patrona, tous les deux côtés tobanda koyoka. Ok, napesi bino mbote, napesi mbote papa mobala bato ya La Reine Ombala Patrona, mama na Stowele, mama na Stowele, mama na Betila, mama na Stali, mama na Bernice, mama na Lumière. Na bana ebele, mama Fredi, mama vécu na bana ebele. Comprendre yango wana. Nayebisi bino, bosoble, bosoble masubima. Ngai aza kati ya boulot, repos nanga kutu deja nalekisi 10 minutes. Natikali suta ebele te mpona nasisa mosala nanga, mais bos'abonner massivement na kati ya Congo Zibula Miso TV. À bientôt.